le 10 mai na Belgique na Bruxelles bandeko ya bareko bakosala sit-in bakokende koloba makambo ya mabe oyo bamoni na mboka kuna na Union Européenne. Eza malamu te, eza malamu te. Yango wana tokopesa bango, tokotia bango na losambo na biso bakongole bazala mingi po balakisa ete makambo bakosala na mboka oyo ezali ya mabe. Toyokani le 10 mai na Belgique na Bruxelles bandeko ya bareko bakosala sit-in bakokende koloba makambo ya mabe oyo bamoni na mboka kuna na Union Européenne. Eza malamu te, eza malamu te. Yango wana tokopesa bango, tokotia bango na losambo na biso bakongole bazala mingi po balakisa ete makambo bakosala na mboka oyo ezali ya mabe. Toyokani Peuple congolais, l'heure est grave. Na kotala oyo ezoleka na mboka na biso, occupation insilité. Yango toza ko bengisa marche le 10 mai, vendredi le 10 mai na porte de Namur à partir de 13h à 18h. Donc on va d'abord na porte de Namur na rond-point Schumann. Boya ebele, on a côté les mela, oyo eza koleka na mboka na biso. Occupation insilité. Occupation insilité. Bache Félix. Occupation insilité bino so boyebike na sima Félix. Occupation ezaka kanambe na bato na système nemo ezali nanu. Donc boya to lakisa mindele pe to beta sete pembeni ya bano ya mboka na biso ke faut to telemela bango to récupérer mboka na biso ingeta. Bana Congo omonde toye awa toye tozo sekate tozo sepelate tango eleki pasi ekomi pasi ya koleka toye awa po toyebisa bino ke na mokolo ya vendredi le 10 mai toza na marche bomoni totia yango vendredi mokolo ya mosala po eza mokolo oyo bato wana bazalaka nde mokolo esengeli bamona bayoka biso toyebisa bango ke batika biso mboka na biso na kimia totelemisa bandeko oyo baza na mboka po tolamuka balamuka batala ke mboka na biso esengeli tambola ndenge ezana te occupation esili te bazoli bino kaka maske batie bango baza kosala misala ya minene na nsima kuna ya makasi misala ya makasi baza kosala po babotola biso mboka posa na bango eza babotola biso mboka ezali te ke batieli biso mwana mboka wana occupation esili siko tokobongisa eloko te na ntango mosusu totalaka mwana mboka na nsima kuna binemi baza kosala makambo ya minene ya makasi po bazwa biso mboka totika mboka na biso ekende te mboka nzambe apesaki mboka wana epai na biso boya totelema vendredi le 10 mai mokolo ya mosala toye tokutani na porte de Namur tokobanda wana partir à 13h toke tina babiro na bango na Union Européenne kuna esika bazalaka ben bana bola be vanda ve betala mpila makamke luta na bola betala nte ina bo mesala bona na kanana nki yango ya na ba député betala mpila boke sala bantuke na kokangula munoko boke na kutuba makambo nyonso ke luta kuna mais kala beke kanga munoko kala be me vanda yo me ko ba bonde betu ba congolais betu me fois déjà. En tout cas, betu telema, betu ke kufa be, betu ke bankento, betu ke babakala, betu ke bana, betu telema, sana bwana betu ingeta. Wanduku wapenzi, shie ni ba mama ya Pariko, ba mama résistance. Tuko na organiser marche yetu le 10 mai à partir à 13h porte de Namur. Tutaanja pale jusqu'au Schumann, rond-point Schumann. Marche ile ko ya résistant, tuko na résister kitu ko na kupita kumungini yetu. Mboka eza na maboko ya bapaya. Tushimame si batoto ya Congolais, tushimame ba Congolais, tushimame. Totelema pona mboka na biso. Elo nyango esilaka te. Elo ni esilaka te. Bazweli biso batieli biso soit disant soki nini naza aposa koloba polémique te. Naza na besoin nyonso benga mi Congolais aya tushimame le chiku ya le 10 mai. Tukutane si bote po de Namur. Tota la marche pona ko libérer mboka na biso na mboka bapaya. Elo nyango esilaka te. Ingeta Congolais et Congolais, d'ici nyonso bino bozwami, ezala na France, na Belgique, na Allemagne, boyato sangana elongo le 10 mai, na 13h na porte de Namur, tokotambola tina Union Européenne,
mpona kobengana banguna oyo batelemi baye komemela biso baprésident mibale na kati na mboka botelema bitumba oyo esengeli biso nyonso toyeba kobunda yango. Loboko moko esokolaka nzungu te, me toya tosangisa maboko na biso, tosangisa mayele na biso. Ingeta bana nyonso ya Congo tozali kobenga bino le 10 mai na marche munene kosalama à partir ya port de Namur na 13h tina Schuman devant commission européenne. Tobengi bana nyonso tu ya Congo boya pona likambo etali mboka na biso. Mboka nso zali toujours na occupation. Avant l'élection, après l'élection, tout le monde est là pour changer. Mboka ni bomona deux chefs de l'État baza ko diriger. Et ça la matin nulle part ailleurs. Car na Congo, même en Europe, on a des formations. Vraiment, ba lobela au Congo deux chefs de l'État. Bomona ngo wapi. Yango tozo benga bino boya. Totel ma pona mboka toza likamwinde ya mabele. Pouvoir pour tout tete. On va de mabele za ya biso mabele mbe. Ingeta mwana Congo telema ngonge komi. Mwana Congo yaka ngonge telemi. Toza na marche moko mega, marche moko ya monene pona mwana Congo nyonso akutami na Belgique. Mwana Congo yaka to telema to tambola pona mboka na biso toyebi ndenge mboka na biso eza na richesse, ndenge ba occuper mboka na biso. Boya to tambola to lakisa mécontentement na biso, to bimisa ba occuper na mboka na biso. Richesse na biso eza na kokende, baza na koyiba, baza na kokende kosala makambo mususu, mboka na biso eza na kotelema pauvre. Telema mwana Congo yaka to tambola to kutana na journée le 10 mai na porte de Namur to tambola pona mboka na biso. Ingeta nazali ko bwaka mbela oyo epai ya bandeko na biso nyonso ya Pareko que na le 10 mai tozali na méga marche ya munene ko banda porte de Namur jusque na place Schuman entre 13h et 18h. Boya bino banso boya ebele tolakisa na mokili ke biso tozali contre système ya occupation et vandeli biso na mboka tolingi to bengana yango malgré étiquette yo bacheli biso ya ndeko na biso na pesi bino surtout merci mingi to kutana na bino vendredi le 10 mai 2019. Merci. Chers patriotes, c'est le vendredi 10 mai. Nous aurons besoin de votre présence car nous allons organiser ici à Bruxelles une méga marche qui partirait de la place Port de Namur, la place Lumumba, jusqu'à Schuman. Nous vous attendons nombreux pour ces jours-là car certains nous ont dit que le pays était libéré et la réalité est là. Nous sommes toujours sous occupation. Nous vous attendons nombreux ces jours-là, le 10 mai, le vendredi 10 mai, de 13h à 16h, Port de Namur, Schuman. Merci. I'm talking to my fellow Congolese. I would like just to let you know that there will be a big protest in Brussels on the 10th of May. That is to talk about the occupation of the Congo. We want to get our country back to the Congolese themselves to rule, rather than leaving that to those strangers. So don't miss that opportunity to come and voice out your concern. Come there and join the march because we will be there. We'll be moving from Porte de Namur down to Place Schuman. That's in Brussels. Thank you. Thanks. Bandeko tozali na manifestation munene kozala na Belgique vendredi le 10 mai de 14h à 18h et kobanda na Place Matonge pe kosuka na Union Européenne. Boya ebele manifestation ezali poto bengana bapaya. To profiter to bengana bango na soulèvement populaire. Mboka ezali kokufa boya ebele. Peuple congolais, l'heure est grave. Tous nous nous retrouvons ce vendredi 10 mai au port de Namur.
de 13h à 18h. Et vous savez, c'est main dans la main que nous allons le faire. Nous allons marcher des portes de Namur jusqu'au rond-point chemin devant le cœur même de la Commission européenne pour dire non. Pour dire ça suffit. Pour dire que ce masque de l'occupation au pouvoir ne convient à personne. Nous ne sommes pas la risée du monde. Nous ne sommes pas la poubelle, les poubelles du monde. Nous demandons un changement total. Nous voulons que l'occupation prenne fin et que réellement le peuple prenne le pouvoir. Et pour ce, nous avons besoin de vous. Main dans la main pour marcher et dire non, trop c'est trop. Et la vie du Congolais a un sens. Tous ensemble, Ingeta. Peuple congolais, vraiment bonjour Nabino. Biso bana oyo écho de la résistance toye poto lobela makambo ya Congo. Bino nyonso mopaya zate na makambo ezeli kana Congo na occupation oyo eza na mabele na biso ya Congo. Donc toya lelo ane tozolo bana bino boye toza na kati ya Bruxelles. Tozo zonga le 10 mai méga marche eza aona Bruxelles. Donc na Bruxelles tozo bana na porte na Namur ti na siège européen. Tozo ya to tambola to lakisa ba dongolo miso ba occupant oyo ba kipe mboka na biso na ba multinational oyo bazana sima na bango pona makele oyo ya mboka na biso. Donc peuple congolais to telema soki tozoya koloba eza pona sengo ya koloba te mabele eza ya biso nzamba pesa biso mabele ka pe moko wana ya Congo. Donc biso tosoko ya kolobela yango tango boyoka tango bolandaka ba vidéo ya beko de la résistance tozoya kobelela pona occupation oyo vandisi misisa na kati ya Congo. Donc moi na Congo nyonso aza na souci ya Congo oyo ayebika saka na mabele ka bobele Congo nzamba pesa biso to telema le 10 mai biso nyonso za na Bruxelles marche ya monene oyo babenga méga marche ezali tokobana na porte en Namur tokokende ti na siège européen tokokende po tokotika ba memo tokokende po tokolakisa bango ke mécontentement ras-le-bol na biso ke tozosepela te na oyo nyonso ezoleka na mabele na biso ya Congo. Donc peuple congolais totunaka mituna na bandako te tovandaka na bandako te totalaka na baréseaux sociaux mais totelema tose dispose po toya tolobela makambo ya Congo makambo nyonso esalami bitumba nyonso ebundami oyo nyonso esengeli biso peuple congolais tosala si tosali yango. Donc totika na babiloko ya mike ya koregle po tozongela mboka na biso na maboko na biso po toarrache mboka na biso na maboko ya banguna. Donc peuple congolais tokutana le 10 mai ezaka kala mingi te awa etikali soki 19 jours na ndambo awa. Donc tokutana le 10 mai na porte na Namur tosangana na biso nyonso tobengisi peuple congolais nyonso sans que totala lingomba ya mutu songolo pakala boyebi ndenge mboka etekami boyebi ndenge ba oyo baza kuna bandimaki na bango banome bango na ba député na ba gouverneur banome na bango bango. Donc baza na mot à dire te. Donc mboka eza toujours une occupation parce que bokipa nde mutu baza na parole na maboko na bango bokipa bino bomoni ndenge bakomi kosangana bakomi komata bapunda na bango kuna. Donc peuple congolais boya misala ezosala ya makasi mais biso peuple congolais oyo toza na se ya misala wana te biso toya kolakisa mécontentement na biso na ras-le-bol na biso le 10 mai wana tosala tokutana na 13h tokotambola malembe plus tokozala ebele boyebi biere mundele aninganaka ndenge wana plus tokozala ebele mpona totambola e mundele epai ya kotia biso ka yango wana parce que mindele si bapesi biso feu vert mais sikoyo ezosanga biso moko tolakisa ke tosali epuis toza na esengo ya oyo ezoleka na mboka na biso te. Pays na biso eza occupé donc bachange eloko te bachange kaka chauffeur combien ezaka yango wana. Donc batuerie viol nyonso ebanda koleka na mabele na biso ezoko continue tina lelo eprevane mutu oyo banomele bino batieli bino na poste wana azali étiquette ni avion présidentiel ni palais présidentiel. Donc eloko eza te yango na peuple congolais tolongola kobanga toya tomibimisa bandeko na biso baza na kisasa bazolobela makambo ya occupation bongo biso batoza libanda ya mboka pourquoi pas totelema toya tokutana le 10 mai na 13h tokende tokonosala bon ingeta
Bonjour les compatriotes congolais. Le comité urbain Cape Town, à Parico Cape Town, a invité Bino. Maso besoin na kati ya ngumba ya Europe que tozali na mabongisi la grande manifestation oyo kosalema ya lobby vendredi le 10 na kati ya ngumba ya Bruxelles. Na yango to profiter to sengela bino bozala baike boya ebele po ezali pona tina na ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation ya ba paya. Na yango bozanga te boya ebele tozala liboke to tombola mongongo pe eyokana mokili mobimba po na busukoli na mboka na biso. To inviter ba tendance nyonso tu po ezali na tina ya mboka na biso Congo, mama Congo. Ezali tina na moto te tokei mpona kosoutenir moto te tokei mpona tina ya ekolo na biso oyo ezali na kati ya occupation. Tala tina oyo toye kobenga bino na ngonga oyo boparticipe massivement po mongongo na biso ekende liboso po na kokoma na nzela oyo tobandaki kala po tokende tokoma na suka ya objectif na biso oyo tobengi libération totale ya mboka na biso Congo sous occupation étrangère. Totomboli bino mason longoya pe courage pe esprit patriotique exprimé sur ma tendance na biso nyonso ete lobi tozala ebele kuna bandeko tozali kosenga na bandeko banso baye bazali na mboka ya Bruxelles kuna na Belgique bakoka ko rejoindre bandeko baye bazali ba résistant na marche oyo ekosalema le 10 mai 2019 pona ko pesa message oyo ezali ete tozali d'accord te na makambo maso bazali koleka mboka RDC toyebi ete pona mimaye masalemaki oyo topekisaki bango mbala mingi na kati ya Pareko mbilinga etika kokota na mboka bazali koyoka te bango na bango yango tebisaka bango ete mboka ekokangolama te na ba élection na yango ekokangolama pete na ba négociation pamba te mboka ezali na occupation na yango esengeli biso banso to bima pe tokende ko participer na marche wana ekosalema mpona kolakisa na mokili ete tozali d'accord te na mayema ezali koleka na kati ya mboka oyo ezali message ezali koleka mpona kolakisa na bato banso ete tozali d'accord te na maso bazali koleka na mboka pe bango nyonso esengeli badégager pouvoir oyo akala na pouvoir oyo asika oyo bazali kokosela bato matondo mingi mbote na bino bana ya mama Congo partout ozali oyo ezali bongo ya bino mwana molobeli Dieu béni les patriotes toye lisusu kaka ndenge toyaka ndenge tomesama kobeta mbela na bana ya mama Congo partout ozali keno tobengi bino na grande manifestation oyo ekozala na Belgique le 10 déjà wa vendredi parce que ndenge tolobaka keno bitumba esilite bitumba ezo continuer donc avant les 30 après les 30 eza ndenge moko biso bitumba na biso tobundaki totambolaki awa na diaspora mpona ntina ya libération mama Congo azali occupé donc mboka oyo ezali occupé bakendaka na ba élection te alors oyo tomoni samaki le 31 décembre ezali lokuta ezali moyibi ezali escroquerie ezali afdelbis donc boya ebele les 30 et les 10 mai awa na Bruxelles biso surtout tokutana na mboka Belgique na Bruxelles pour na grande manifestation ya koyebisa na baloki ya Congo keno toboyi lokuta toboyi bakosa biso toboyi komesana na makambo ya occupation donc toya ebele bitumba na biso ezali ya kolibere mama Congo oyo te azwa libération totale yo mwana Congo partout ozali na UK na France na Belgique na Danemark na Suède na Norvège tobengi bino ebele tokutana les 10 na Bruxelles à partir ya 13h déjà marche ekobanda ti na Union européenne place marche ekosuka donc
eza likambo ya couleur te, eza likambo ya pareko te, eza likambo ya moto songolo te, ezali mwana nyonso to oyo ya mama Congo esika azali yaka tokutana le 10 biso nyonso tu na Bruxelles mpona koyebisa na mokili ete bitumba oyo tobandaki ezali bitumba ya mama Congo tokolemba yango te ti libération ya mama Congo. Donc il faut to sensibiliser bandeko na biso na mboka po biso nyonso elongo tokoma na soulèvement populaire. Donc tokutani vendredi déjà les 10 mai awa à partir à 13h na porte dynamique pour une grande manifestation oyo ekosangisa bana ya mama Congo nyonso tu kolakisa keno oyo likaki les craintes ezali eloko te pana biso ba patriotes résistants oyo toza kobundela mboka. Donc les craintes avant les craintes, après les craintes, ezali ndenge moko bitumba biso ezali pour la libération ya mama Congo tokutana biso surtout na Bruxelles les 10 pour la manifestation boya tobengi bino partout bozali bosima déjà batike na bino boya tokutana tokenda kotombola mongongo ya mama Congo na pasi azali na yango to libéré ye yango na pesi bino merci mingi iskan surtout bolandi biso ingeta tokutani na Bruxelles. Patriote chers Congolais oyo nyonso abengami oyo alingi babenga vrai Congolais aya boya tosangana les 10 mai na Bruxelles pour la marche oyo tokosala pour déclencher soulèvement populaire. Kabila doit partir. Lui, avec Tshisekedi, Tshilombo, ils doivent partir. Vraiment, tous on a besoin de l'occupation de Mboka. Trop, c'est trop. Oh, Nyoso, Azali, vrai Congolais, à Kolingate, Mboka na ezala occupé. Donc, Boya, les 10 mai à Bruxelles, pour la marche wana, et pour déclencher soulèvement populaire. Ingeto.